Kapash TV. Ba règlement yango wana oloba mikolo likambo ba règlement de compte ya émission oyo nayebi te naoloba mabe to naoloba malamu. Kapash TV. Bon, je dirais oui et non. Parce que oui, on avait constaté que Fabregas akomi muta kimia. Akoma na bien na bato nyonso. Mais na ba émission asali mikolo oyo nazomona on dirait ça cache quelque chose. Parce qu'on comprend pas. C'est pas parce que tu as dit attitude mou pe que soki mutu apoignardaki yo, yo oke kopesa esu motema no ofongoli yango apoignarde yo lisusu. Kapash TV. Parce que lelo mutu wana oyebi que lelo mutu wana oyebi kalobaka nanu alobi te un jour akoki ko retourner ba émission oyo contre yo. Est-ce que oye susu otelema étant que star? Kapash TV. Ndeti terrain ya kosololaka na oyo te mpo asololaka na oyo on dirait ekomi vraiment nde sérieux. Kapash TV. Kapash TV. Bonjour et bienvenue à un nouveau numéro émission na bino sur Kapash Télévision. À la présentation, Martinez Tondo, à travers Sadio Mané de la presse. Je suis avec Cynthia Kapash et Demer. Bango mibale tozosala ba analyse ya ba actualité ezoleka mikolo sur internet. Aki non pesa maloba na Demer. Bonjour. Bonjour Martinez et bonjour à tous les abonnés de Kapash TV. C'est un plaisir pour moi de passer sur votre chaîne. C'est une première fois, bato ebele bozala surpris. En tout cas, j'espère que tout va très bien se passer. Merci beaucoup. Bonjour Kapash. Bonjour Martinez, esengo ya ngai koyambanga plateau mona Demer esenga bien. Et tozelaka mituna eza ya yo biso toyaka prête prête. Merci beaucoup na Demer. Boni évolution ya chaîne na yo place au travail. En tout cas, tout se passe très bien. Boke s'abonner chez Central Buzz Congo Télévision. Bo bakisa mapenze ebele parce que ba émission déjà esi ebandaki. Donc voilà. Bato ba réclamaka yo kosala ba émission ebandeli ti suka na français. Okoyebisa bango nini? Au fait, je pense que Congo est colonisé par ba Belge, hein. Déjà au départ toloba na biso français banda kala parce que tozali colonisé par bango. Et puis je pense que biso nyonso toleka na ba de, na banc de l'école toloba loba ba français. Kosala émission na français eza ko edéranger nango bato te. Tozo permettre pe que bato oyo baza congolais te, bato balobaka lingala te, bakoka koyoka. Bato mosusu baza ba pays mosusu baka na souci kolanda ba biso. Mais lokola tobaka mingi mingi lingala, yango ezo permettre que balanda biso correctement te. Et puis il faut savoir aussi que langue oyo moto alobaka mingi, yango nde asesenta nango à l'aise pour s'exprimer. Donc deux fois je réfléchis en français, ko traduire en lingala ezwi mwa retard nde ebimi nango na français. Mais c'est pas fait sciemment, non, eza kaka par habitude. Merci beaucoup na émission mo Cynthia Kapash yambe na Boduga apprécié yo abaki soki eza na bateau ya tala sur internet ayebi pe site te abi demeure atangi kombo na yo. Et puis l'autre fois tozalaki na conférence de presse ya Fabregas olanda Cynthia Kapashi oyebisaki ko appréciaka ye effet que ya komikitisa wana eza di yako. Et puis soki okoki koyebisa na Boduga message okoki kos'adresser pa na ye kozala nini? Déjà Nana Boduga tatonaki esika moko alobi komona ye na âge bakoki kozala leki. En tout cas naza leki e komona aîné à reconnaître que petite sœur aosala mosala bien, pour moi c'est vraiment un honneur et une fierté, parce que ebele baza wana basi bamona bakomi na sommet, bamona nde bango baotikala kaka wana, bato baoya nsima baosala malamu te. Donc po bareconnaître bango baoya nsima baoboya kaka mpo nde bango bazala kaka wana. Yango ozomona baentreprise ya leta ya kala eza kaka na bapapa wana ya mikolo bazodirige, bazolinga kotikela jeunesse te. Komona ke Nana Boduga oyo bayemba babwaka aza ti lelo en actualité, aza kaka na succès aka nango, areconnaître nga esala nga kaka honneur mpe fierté. So ezalaki site mosusu balingaki bakata, mais Cynthia Kapash atikaki eleka. En tout cas edépassaki na entendement na nga. Déjà que tokutani na conférence de presse, nayebi akuteka ya me Nana Boduga natalaki émission te. Et puis déjà de nga moko nalandaka ye vraiment, naye sur tozwi temps osolola comprendre ke nalandaki na banda olanda ebanda kala. Yango fo boyeba biloko nini tosalaka na TV mpo oyebi te nani atalaka yo. Un jour tokokutanaka d'une manière ou d'une autre. Elinga que dignité wana to image wana opesaka bato, ata jour bakokutana no de face boye bazala nango. Ayeba te ke natalaka me natalaka ye. Komona ke ndeko mosusu aosala mosala malamu, il faut kaka koreconnaître yango. Asala mosala ne bien, elle est très intelligente, elle est très calme, elle est très posée. Et surtout komonaka atalaki ah na na libulu ya baantivaleur, nabima na se corriger eloko wana, kose relever, koboya basuccès à la con, komindima na okóma nao na niveau bandela vie ya zéro, c'est pas donné à tout le monde. Ebele batali esika naza, nabima natika ndenge babengaka nga, natika bamakambo ya commentaire oyo bafani batiaka, baokoka kosala yango te, baomikundaka na même libulu. Me ye atika, abima. En tout cas, aza moto félicité. Bo soutenir ye, bo continuer ko s'abonner. Moi ba 10 francs na botinda de gauche à droite inutilement. Boyeba que ah, moto boaza esika boasala mosala ne malamu, amela ata mai, ezalaka bien. Basengaka bino te, parce que so moto asengi bino, boya obeta yango na bacommentaire. Asengaka te, mais bisika mosusu basengi bino te, botindaka mpona babuzz. Alaka non, il est temps, 2019 esila, tokota 2020, il est temps banda soutenir bato baosala mosala na bango correctement, pas seulement en envoyant un 10 francs, mais en mettant des commentaires. Otali, omoni mosala yango eza kitoko, okommente mpenza, olobi félicitation. Tomona mpenza que 100 000 vues, 100 000 commentaires, e ezala bien. Il faut tokóma na niveau wana. Merci beaucoup, Demer. R tolobi makambo, tolobeli conférence de presse ya Fabregas. Selon yo, attitude mu mpe Fabregas azobimisa na personne na ye, ezokende de pair? Bon, je dirais oui et non, parce que oui, on avait constaté que Fabregas akomi moto akimia, akóma na ye bien na bato nyonso, mais na baémission asali mikolo oyo, nazomona on dirait ça cache quelque chose, parce qu'on comprend pas. C'est pas parce que tu as dit attitude mu mpe ke soki moto apoignardaki yo, yo oke kopesa esu motema na ofongoli yango, apoignarde yo lisusu, parce que oyebi déjà ke motu wana azalaka déjà moto ya bandenge moko boye. Donc tobongisi na biso, toza bien, mais en tout cas ye en quarantaine. Mutu oyo asi azoka na libende, abangaka libende nyonso akutanaka nango na nzela. Kozala koloba attitude mu mpe elingi oloba te ke oyamba motu asalaki yo mabe pembeni. Bapropos oyo atenir ezokocontredire basituation ya viva. Aske abosani esika awuti? Azala très prudent. Baopose baquestion piège, parce que lelo mutu wana oyebi ke lelo mutu wana oyebi kalobaka nano alobi te, un jour akoki koretourner baémission oyo contre yo. Est ce que oye susu otelema étant que star, ose justifier? Parce que bato ne déjà bakoma oloba ndenge ndeko wana azwi likambo wana boye, Fabregas akobeta ba 100 ba 1 million de vues na banzembo ne. Or Fabregas aza déjà star, asalaka déjà bamillion na ye wana de vues. Sikoyo ntango osala million de vues, bandeko wana bakomona yango nde eza ya bango, bakos'approprier yango. Faut oye un moko, il faut oyebaka eloko nini ozoloba mpe eloko nini ozosala, de peur que manduki ese retourne lisusu contre yo. Oso obimaki esika wana, ndeko Fabregas, keba na esika ozolinga ozonga, eza bapiège. Merci beaucoup, Demer. Cynthia Kapache, réaction na yo par rapport à attitude mu mpe l'autre nayambaki yo, ndongo olobaki bato bazotraite yo, bazoqualifie yo de motema mabe, olingi kimia te. Donc yo, mpo na yo, ifalaki Fabregas azalaka bongo na baennemi ebele? Réaction na ye kozala ndeni par rapport à bato? Nga déjà, nako merci na demeure. On devrait répondre odeya nyonso. Donc so nga nalobi, naloba eza lokola du redit et pas demeure peut-être echoqué te, mais so eza ekomi epa na ngai, ekomi kaka ke ah, ye boye, ye boye, ye boye. Nga natiki bale na bapatrick petit, nalobaki yango déjà na ba ya Christian de Corne et tout. Bango mo bajuge kaka, peut-être bango mo ekoma osala biso, on dirait makambo nyonso oyo esalamaka bayeba yango. Donc ekoma nga neti boye, nakoma banga réaction ya bamusicien na bachronifuati, ya bachronifuati avec bamusicien. On dirait so baoboma moto na mafinga, on dirait ezala koyokana, ekoma nango koyokana, ekoma nango koyokana. Nga mpena namoni yango mpena ekoma nango koyokana, koyokana. Et puis na bamusicien oyo babangaka toujours bamusicien mosusu, ndeti terrain ya kosololaka na oyo te, mpo asololaka na oyo, on dirait ekomi vraiment nde sérieux. Nakoma opesa sikoyo bamusicien wana raison ke journaliste oyo, keba na ye, lokola awuta deja wana, keba oya na yombo place mosusu. On dirait bakomi na raison ke so osolola na Fally, kosolola na Ferre te. Omoi te ke topesa bato yango na raison, tomonisa mpena ke eza na baaffinité mosusu oyo bajournaliste mosusu bazala nango envers bamusicien. Donc terrain wana nalingi kolobela yango trop te, parce que Fabrice aza déjà mature. Natalaki émission na ye dimanche lobi, je suis na Fifi Siwa, n'importe quoi. Je suis désolée, fallait pas basala émission, parce que omoni vraiment des crises de bacrise de nerf mo ezalaki wana impossible. Barèglement yango wana oloba mikolo likambo barèglement de compte ya baémission oyo, nayebi te naoloba mabe to naoloba malamu. Il faut toyebaka toyamba motu mpona sentiment aza na actualité te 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 te. Toyambaka motu, tosoli bien, et puis toye na plateau, tout se prépare. Naloba eloko mondele aprépara nyonso. Mpo nini basalaka mise en bouche? Mpo na nini basalaka mise en bouche? Émission wana ozomona ke Fabregas aza na humeur mosusu, Fifi na humeur mosusu. Tovoile face te, Fifi ya mutu na nga, Fabrice aza mutu na nga. So mpo na nga na ngai nayolekisa émission na te. Voilà, donc c'est là. Soki naye na compléter Cynthia par rapport à wana ou encore ajouter quelque chose, c'est que au fait, il faut dire que si Fifi s'est senti aussi vexé, aza mutu ya Fabregas. Fabregas atamboli na bango, abengi bango bapeti na ye. Bazalaki, on dirait, bapansement oyo basungaki Fabregas ntango bahumiliation ekotaki. Bango nde babundeli Fabregas. Alors komona ke moto esaka mpasi, moto oyo okoteli, omona zongi lisu ndenge moko boye. Alobaki yango ke alobaki yango na émission moko na comprendre ke Fifi alingaka asalela au moins pas JB or que na temps na Fifi ayebaki kaka fa amutu na ngai nakotela ye mpona papa chéri. Mais à la fin, voilà, nasoli na Fifi te, nayebi te. Mais est ce que na mitema, bon, toyebani kaka bilongi, ma mitema, bon, omonaka ya moto aloba boye, oyo aloba boye, donc baose contredire. Donc mpoka ezali plateau, so ezali plateau te, nayebi te. Ezaka mpe kaka mpo bambali baa bahypocrite. So ezalaki bato bazalaka clair, balingi balobama déjà, oloba bon mpona eloko boye, namoni keki. Donc voilà, mpo na ngai, na ndenge nayebeli, ata na baTV na biso bazala, si tu n'es pas tu n'as pas la morale, ne fais pas l'émission, on annule l'émission. Si l'invité est en retard et toi tu es froissé, ne fais pas l'émission, vous reportez, quel que soit invité aza ndeni, ata Raïs, ata Faci na TV, eleka te, eleka te. Bayo so désolé, on va mettre quoi? Produit nini oprésentele bato na TV? Produit nini? Donc à la fin, toyebi te. YouTube mpo na bango ezaka église te, mais mpo na biso eza église, parce que ngai nayebi mpasi oyo. Peut-être na mosusu fa amona, peut-être na mosusu bainsulte ya badéfaut ya banzoto ya bafamille. Ah, toloba nini ko? C'est que Chancel pa koma na attitude mu mpe, nga mpe nakoma attitude mu mpe na vers oyo baclashelanga. Nalobi te ke so ndeni quelque part mpe toko applaudir bato balobaka ke so rando eza rando, eza ntina suka. C'est que bango baa na bango mpe bien, topesa bango mwa raison. C'est tellement simple au lieu de faire entrer les gens dans les problèmes. Et mutu lokola alongo, moi je pense que ozwi réaction moko ya bien ya kolongola, parce que omoni relation tosali lelo nde tovandi boye, Martinez, lobi si je suis dans le besoin na obengo koassiste nga, ata na mbongo te, ma ata na conseil, au lieu obebisa barelation na bato à cause d'un truc que tu ne maîtrises pas. Lingo obebana na mutu mpo na problème na bino et non obebana na mutu mpo na problème ya une tierce personne, ça n'a pas de sens. Lelo tomoni mopeti, combien de bato bazali pont wana mpona babomaka moto, base sacrifie, mais lelo mopeye bana batika na soni bo bango so bayokani, kasi nga na osuka. Merci beaucoup. Sujet wana totia yango mopanzi. Demeure, tomoni ba voice mikolo na internet ekoma orégner. So nga na tosolola, kotindela nga mwa voice na bomba na ozalaka jour tobebana. Bavoice na bapage polémique ebimi. Mama Mimi abimisi su bavoice mosusu ya moto bazalaki pembeni na ye, bandaki koloba makambo na bango, barelation et tout. Bango mpe babimisaki ya ye parata, bandaki kotonga wata ye mpe sikoyo. Donc bango babimisi moko, ye abimisi lokwa mibale to mpe trop elandani wana. Donc okoloba nini epa bajournaliste nyonso internet na bato nyonso basala makambo ya bongo? Te, no, basisi obimisa ta, obabimisa eza ebele, eza ebele. Baviva pendant longtemps ensemble, wana eza moke. Biso tozela, moi j'avais dit chez Baresi, tozela fin oyo mpena série. Tolongwaki na première saison, soki ata cinquième saison te boye, tozokende, tozokende. Oyo basisi te, babimisa, bazobimisa, balakisa biso oyo baza. Comment est-ce que yo vanda na moto enregistraka makambo na ye? Eza ide nini nafandi na yo mpo enregistre nga? Donc bande koenregistre nga mpo oyebeka tobebana. Oh, wana réflexion nini? Et puis nga Nzambe, eh, kozala star, eh? Oh, bamadonna, baBeyoncé, baKardashian, bavi bamena yango wana, alandaka ne mwa mwana moko boye, tosala, abimisaka ne mbongo ne mpona. Ah, c'est bien, hein? Après on va dire on est star et puis on va dire j'ai atteint un niveau, naleki bato. Nakoloba na ndenge mabe te, bakolo bakolo bino bafanatike, bino boyaka kofinga na ndenge mabe te. Toloba nanu yaya oyo nayebi ke na mobali na nga, oyebi koya na mwasi na yo, mais toyokanaki ke soki tomonani, tobeta tobeta, yo mbimaka na ye te, nga mpe nabimaka na ya nga te, mais nga nayebi kwaka na mwasi na yo. Kotula yango ezokende ntina baniveau wana kaka nde boya bastar, boya na bafane, batindelako bambongo mpo na kaka moto yango aza na succès. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Au nom de quoi? Non, pas à ce niveau. En fait, ya bato mosusu tomoni bango, tokoimagine teke basalamaka mosusu neti nga. Makambo wana esali nga somo. Elakisi ngai kaka ke bazala na bango ete, elakisi nga te bato nyonso ke bazala oyo bakanisaka te. Siko problème eza ke bafane baokosa bango, bafane bachoqué. Mais pardon, tia pause. Sikoyo bafane oyo baosala wana eza on dirait baokosa. Ezondire baokosa, baza choqué na oyo mutu na bango asali, mais baosala kaka nde semblant. Eh, bandimi, bayebi ke eza ye kata. En tout cas, bavoice wana nga esali nga somo na ndima ete sikoyo ntango bovandi na mutu, ozo enregistre ye mpo oyeba eke elobi bobebana, bobebana, obimisa yango to nde nini? Parce que nga nayebi ke tovivre na yo, nous sommes une famille. Attends, pardon, frère Rodolphe, frère Rodolphe, frère Rodolphe. Ozo enregistre moto nde boyebaki elobi bobebana, ke nayebi te nde ozali na intention ya koexpose ye. Mpo nga nako comprendre te, toza bien, tosolaka bien, tozalaka bien, na enregistre yo, mais puis mpe baenregistrement yango non, basisi te. Faut babimisa nyonso, baa nango ebele, il faut babimisa nyonso. Série oyo eza paya ya baépisode ebele, biso toza na besoin todécouvrir ka fin, mpo nde bango mona batie décide te te, basisi te. O moto ya moto osopa motema na ye, donc bakobimisa bavive ensemble, bayeba nini baza osala. Mpo nga soki osala nga mabe te, na oyoka somo kobimisa mabe na yo. Donc songa naomisa mabe no mpo osala nga mabe, et c'est vice versa. Et puis mais il faut yoka mpe bavoice yango kaka nde bastar bongo balandaka no. Donc nayebi ke na mwasi, nayebi mpe ke naa na mobali na nga, mais toyokana na biso ke tobimaka bimaka na bango te na miso ya moninga, na public mpe te, entourage na yo. Et puis na yaya yango bazobisa yaya ye, yebisa ye ke nalingaka ye mingi, mpo taka nga so nalobi ekosopa nga. Oh, à ce point là, mais c'est honteux et humiliant, c'est rabaissant. Alors arrêtez de vous donner des airs de ce que vous n'êtes pas. Soki na kolinga mobali eza pasi boye, eh? Bozo ko se rabaisser na baniveau moko boye. Alors arrêtez de nous pourrir les oreilles avec "je suis, je suis". C'est que boza eloko te, Ndeko na nga mobali, napesi yo mbote esika oza. Na otanga na nga nkombo na yo te mpona koevite, mais napesi yo mbote. Nayebi ke na okoma à un moment donné. Mais non, moi ça m'a choqué au fait, ça m'a choqué. Moi moto mosusu image amipesaka, bokozela te, bomoni na baniveau moko boye. Alors na baniveau wana, toyebi te ke ndeko mobali aza eloko te te, aza star, aza eloko, aa na mwa valeur na ye, mais niveau ndeko mwasi amipesa, akozala wana te, na par rapport à âge, na par rapport à corpulence mpe te. Yaya, nga ko nde na boye na mokuse, mais nayebi te nakotala mutu moko boye ndenge moko pembeni na nga te. Faut nazala na mutu moko boye costaud, mutu moko avimba, mutu moko azopesa aspect moko boye ke non, autorité mwa. Mais toyebi kasi oprésente mutu moko aza mwa corpulence mwa boye. Soki otali sikoyo moto aza mbinga, na néglige ndeko mobali te, mais totali kaka ezopesa mpe te. Un mot mpe ata kuta olobi na cédé mopanzi wana, ifo totala mpe mopanzi yango ozocédé. Arrêtez de nous pourrir les oreilles sur ce que vous n'êtes pas. Nga naoki mpasi, naoki soni. Mais après, dans tout ça, il y a une chose que nous devons retenir, c'est que tozoyeba sikoyo qui vous êtes vraiment et baréputation na bino, baimage na bino. Mais apparemment, elles n'ont plus rien à perdre au fait, parce que moto ayebi ke naolinga na sauver image moko boye mpo na lobi na nga okata. Mais bafaux compte na bafan wana, bootia moninga na erreur, bootia na erreur mpo bino bofingami te, bafamille na bino esambwe te, bootia na erreur. Un jour, Martinez, kanga data lelo, un jour ndeko mwasi wana koregretaka. Ye aza kaka na deka so osala mpenza émission 3 heures du temps, baokata yango 3 parties, mpo azoloba mpenza baregret na ye nyonso akutani nango mpona bafano bayendi ye na erreur. Soit akolimwa baba kutu bien, bato bando otuna akenda wapi, akenda wapi. Et ce jour-là, elle n'aura plus que ses yeux pour pleurer. Elle sera dans sa chambre, mais elle aura l'impression oyoka bafan baogangele na matoyi onde kinine. Merci beaucoup de merci Cynthia Kapache. Okoloba nini? Parce que tomonaka yo mpe mama wana, bosololaka na ye, apesaka barapport, mais tomona te koposta baimage wana. Wana eza yango le passé. Mpona oyo nyonso eleka sikoyo, okoloba nini? Bazwi bon, lokola mpe kolo novelas akoti novelas, épisode econtinue. Bazwi na bango kaka, bazwi mpena makasi. Moni mimi abimisa biloko ya makasi koleka oyo nga nde na frena ye, po akutana na moto ya malamu. Siko bato balingaki te wana, mpo la fille amona lokola balingaka ye. So biso toloba boye, bolingaki te, yo okoti yango mpo nini? Ya kota babosani ke ye azala moto ya liboso akota eloko nanga. So eloko nanga échoué, ye asakana te na biloko nanga mpe. On dirait motu oyo ye alobela ezalaka nga, mpo arépondaka bato te, mais nga arépondaka bango. Babetaki ti o surtout soki dondi aza soki nde nini o ata etu yango nde enflamme ke tantine wana abimisa bavoice, parce que tantine wana avanda ye na ya na okipe te. Combien de fois bafingi ye te? Toza bamike te. Babimisa biso toyoka. Comprendre mpo na kodécortiquer te, naza na makambo nyonso. Soso ngai nazala chronifuati lokola bango, me ndenge nabeta avant ko babimisa, avant kobabimisa nini, voice. Ntango ando atyala biloko na ngai ya bachaîne epola wana na page na ngai, deya nabimisa mpo nayebi yango bien. Et puis nde nayebi babondele oyo na bamai neti ye azala bongo, ye alingaka mabe. Nakokɔta na ngai na kati wana te mpo napesa makambo ere mpo ngai na makambo koleka ye. Mais en tout cas, le news asala mosala kaka nzete bamatela yango, bakitelaka. Merci beaucoup. Mot de la fin, parce que tokomi déjà kochuter. Tozotala, totala makambo ndenge ezokende. En tout cas, internet église te, faut balakisa biso mpenaki église te. Ya mimi abeta esu mwa de mosusu ya babiso mpe peut-être eza mpo ntango abengaka oza pena ya Nzambe, seke nga mpena nayebi ke katiere oyo amukadi mwana ekuta abengaki nga katiere amukadi mwana edie abengaki nga bia na mikili ya oya. Sikoyo ye akoma oleka sikoyo papa na makambo, abi alandaka nga. Sikoyo biso nga ya mwana matete ti nayebi sikoyo mpaka na biso wana, sikoyo mpaka na biso wana biloko ne a eleka te. Ngai esala lokola eleka kidiba, mais eleka te. Motu faut azwa conscience, faut toyede motu amonaka malamu eza malamu, eno mabe eza malamu te. Moni mimiana abeta bandika fort wana, ndika moke babiloko wana biso toyebi na biso yango, mpo biso balobaki bamosinzo banini. Nga so nalobi boye, eshokaka bango siko orke bango moko badenver le dernier dinosaure nananana wana dessin animé. Bana, bana bonne vie batanga nde bayebi Denver, oyebi Denver ya demer. Sikoyo yango sikoyo eye sikoyo na novelas Dragon zede, oyebi susu Dragon Ball Z. En tout cas, totalaka ya le news, biso boyela biso bapage wana, totalaka kaka o paparazzi eloba nango Ursula. Internet eyaka, basali émission, tala kaka nga bano esanga natalaka te série baoclashe nga de mare de la nation. Napesi ye bambota no esanga kotalaka te, ezalaka na envoûtement. Esika kotalaka te, ezalaka na envoûtement. Orépondre nga liboso nga babilo mosusu natala te, baclashe nga natala te, parce que ekotisaka moto elo moko boye, orépondre kaka ezalaka mabe mabe. Yango bayaka ezali so baclashe ngai, nazwi telefone, napesi debor so, nateka titre, napesi leki nanga, tala ongo atali ngai bia te, batie kaka photo, kaka miniature, mais eloko malongo eza. Tala niveau ekomisa biso. Toloba omoni bango bayaka mpena so babeti eloko moko na famille eboya yo. Internet ezalaka place moko so babeti eloko na famille, so oza belle fe na mobali, faut aboya yo. Mpona nini makambo ya bongo? Nga mpena eloko wana elonganga te. Nga jamais, nga ata bafoko bao batie émission paka, il faut ye monda ya mpena menga na bomoto fait compte mpena ekomi moto eyelinga so eza kaka bobatama na nsima eloko, peine perdue. Nabungisa pasteur Moïse Mbiye mpo na yamba ye, moto afingaki ese boyebi elongo bato nga azala na bango mpo batalaka nga. Donc boninga so naningi nakoma chargé ya communication ya motu okoma bapapa ti ya Frank Mulaje, bafrère Henri, papa poto eloko pa mamai nokoma ata ya Henri mpo aya na nga ndako, nakoma ata chargé ya communication ya pi Congo ya Chabani Record. Aotonga bandako mikolo, ayesinga bandako nyonso, ye moto azotonga mikolo. Bomona teke na na game mo bokitisanga nde mo boniana. Nanana, en tout cas, nasololaka na Mimi, na protégeaka ye mpe na protégeaka bato ebele olinga largue. Mais alire oyo tokomi nde déjà ebimi boye, bango baforce pa bimisa ye, pa babimisa suki ya makasi koleka. To prépare ka matoi ya biso mpe. Ngai aloba ngai na otala, ngai natala te, baotindela ngai nkutu a mpo ba vrai vrai de Kapashe oyoki kuna te, ndika Kapashe oyoki kuna te, ndika satisfait makasi. Faut toyoka yanga ku bayoka boya. Yo oyebi te ke ata na lifelo losambo mosusu epesaka Nzambe ekanda. Oyebi yango te? Yo sikoyo ngo osambelaka ya mimi atika mpo nde nani te fasala mpo bandumba bayebana, babata mosinzo bayebana, bato boye bayebana, bato boye bayebana, mpo nga mpe eyebana nazalaka ya Nzambe. Merci beaucoup, Kapash. Demain, mot de la fin. Salutations à Jocelyn Bagwabi de Branda la Kutu Diva Plus, à tout seigneur, tout honneur, le King Akai Mobutu, et pourquoi pas à Tonton Penel Papingo le de Zozodog, heureux mariage à vous, Namona Kia Willy Mouché Nico Dambo Kazaraki wana, ça m'a fait plaisir. Freddy Tumbalo Barba, papa de Série Kasiki, la Baba maman, Christian Zenga Mambu, Pepe Mouibou, eh, Chimène Dior de Kabananga Okosha. Je te salue, la grande sœur de Yasmine Vita. Donc voilà, mot de la fin. Monte na seki. En tout cas, eh, babi bato mosusu baniata bamine, mais bon, tosala nde nini? C'est la vie, quoi. Chacun son histoire, hein? Et après, bon, voilà, biso tokozala wana, tokotala, tokotala mpenza, mpo faut totala. Oh, faut totala internet, mama malongo eza te nde mona TV. Donc communauté congolaise, bino botiaka babuzoba na bino, biso totalaka. Après, biso siko toyolakisaka babonne manière nde basi balobi na ngai na hypocrite. Ah, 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 ah. Na région de Cynthia, na région de Cynthia, hypocrisie na ndenge osakana te. Biso siko, bino so bofingani, ale biso bana malamu toye tobi non, insulter, c'est pas bien, il faut être bien éduqué. Totiango su na français, epesi bino sukanda. Donc logique toza nango yango wana. Contactez moi sur le 81 37 26 458. Abonnez-vous sur Central Buzz Congo Télévision, bosabonner na Kapashi TV. J'espère que eza dernière fois te naleka, mais bandeko na ngai, vraiment tozoseka, mais eza pasi, surtout so okanisi ke moto aosamaka mwana aza mwasi, eza pasi. Mais quand même, lokwa bosi bosalaki, esili, toyebi. Mais soki tozala toyeba bapartie oyo torataki, omoi soki kore ekendaki mwa partie moko orataki, ozela rediffusion, parce que bapartie oyo toyebi bien te, wana nde biso tozozela. Donc c'est juste ça, mais courage, hein. Et après, ayez les nerfs solides, et vraiment les nerfs solides, quand ça va vraiment clasher, ayez les nerfs solides. Merci beaucoup. Demain, c'est déjà la fin. Merci à tous nos abonnés. Merci na patronne Cynthia Kapache na Yamaki, mais non PCK, merci pour Nagnon et puis merci. Baclashela ngai, bakoma mosusu, bakoma na batexto, clash ya texto. Mo aleka na video eza te po par rapport à siko dans otanda siko batexto na bango. Moi, je réponds pas parce que bato bayebaka te ke soki ozotinda moto batexto mabe, ozo accélé même na bapolicier bakokanga. So likambo ezwi moto, bakokanga, parce que bango bato ya YouTube bayeba biloko wana nyonso. Mais attends, un commentaire, c'est du cyberharcèlement. On arrête pour ça. Bafaux compte wana, bayeba te ke soki pena na ndenge bapoto kuna oporte pena plainte, baolandela, baoyeba ordinateur wana to téléphone wana ezalaki wapi. Tolingaka te parce que Ursula détectaka bango, mpo soki na Google obeti, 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 soki moto asala faux compte na téléphone, oretrouve mo mpe topo e nasala faux compte na téléphone na ngai keba, parce que toboyaka kaka kolandela. Mais soki obie nango, mpo ngai nayebi ke oyo so abeti, nayebi ke oyo so abeti, nayebi ke oyo so abeti, nayebi ke oyo. Donc no bouging. Il faut avoir les nerfs solides, ochanger mateya te. Soki na Bible yakoma Jean 3:16, Dieu est amour, otanga Jean 3:16, Dieu est amour. Bino bobenga biso kaka hypocrite, bofinga biso kaka nde bofinga biso mpe, toya oloba kaka vérité. Comme ça tokokende nango bongo. Oyo olemba akatani course yango wana, parce que tout le monde, on peut pas être aussi mauvais que tout le monde, on peut pas être faux comme tout le monde. Il faudrait que les gens vrais ba exister. Ata toza mibale na internet, ata toza moko na internet, mais bato ya vrai bozala, mpo mabe eleki mingi, mabe eleki mingi. Merci, c'est déjà la fin. Aimez, partagez ma vidéo na biso, tolinga bino mingi. Tokutani prochainement na nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir, bye. Capage TV. Capage TV.